Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Ça dépend de l'heure que vous nous suivez partout dans le monde, chers internautes. Dans notre rubrique d'analyse, comme toujours, dans Echo RDC. Quand je parle de l'Echo RDC, je vois mon boss Jean Thibaut Thibaut Tshibwabwa, que je remercie en passant. Bah, merci ebele na ba confiance ebele azopesanga kati na Echo RDC oyo. Oyo bino Graciela Bolinga na présentation. Une fois de plus, nayambeli bino analyste politique moko kutu nayambaki déjà, donc naloba déjà analyste permanent politique, journaliste Paul Tosuwa. Tomeka koanalyse na ye situation ya mboka, makambo ezoleka na mboka, toujours na dossier ya détournement oyo ezosalema depuis. Ndeko Paul Tosuwa, bonjour. Oui, bonjour Grâce. Boni? Non, toza na biso normal, toza bien na ngolo ya Nzambe. Système ya confinement, système ya coronavirus, mais ça va, Dieu nous fait grâce, toza na biso. Santé normale? Ouais, on est là. On est là na biso to babola, mais bamieux ntango na poche ya bana bato. Donc ezopesa mwa kanda, mais on est là. Mais balobi to ete bacache-nez yo olati ta. Te, nana ngo na mutuka nazala nango nanga sese ya liputa mpo ya bachinois wana kosala yango boye. Deja baloba na poto, tomoni bamessage euti Chine, euti partout ke Keni bacache-nez eza na marque de bête. Eza marque de bête et puis eza bien ti. Il faut omoni comme vaccin ekimi siko bani babimela na babiloko na bango wana. Donc nga sese ya liputa oyo yanga eza nango normal, sans problème. D'accord, merci. Paul Tosuwa, tozo évoluer toujours na dossier ya détournement oyo ezosalema na mboka na biso. Donc na dossier ka ya Vital Kamerhe. Sikoyo, selon évolution ya dossier, baélément ebele ya sika ebakisami bakisami. Siko selon yo, okoyebisa biso soki on en est où na dossier ya détournement? Bon. Selon oyo oyebi. Oui, selon nga Tokomi wapi? nayebi, selon nga nayebi lisolo ya makambo ya Kamerhe, d'ailleurs baavocat conseil ya ngai moko, ils m'ont demandé de ne pas beaucoup faire trop de commentaires là-dessus parce que Kamerhe n'est pas encore condamné. Justice bana problème na ye eh, donc bazwi ye nanu provisoirement, batie nanu na makala. C'est sûr et certain que non, et ça va évoluer encore. L'avantage eza que non, DG Ogefrem bakangi ye mokolo ya lelo, ye moto abandi okimakima trop. DG ya Foner, bato ebele bazokanga bango, bato tout oyo bazalaki cité na makambo oyo bazokanga bango. Ça me fait quand même du bien que non, esala bien parce que justice asala mosala na ye. À l'époque, justice toyebaki ya Congo ezalaki bakangi kuluna, mwana kuluna bakangi ye, mwana kinga melelo bamokanga na bamiyibi ya cravate, bien que nano bakondane bango te. Eza kama évolution moko normale et positive. Yango nde otrouve sikoyo ozomona te que toza mpenza face ya à une véritable mafia vraiment installée au cœur ya exécutif ya mboka, puisque tout tour autour ya le Libanais Jamal eyebi eti oyo bongo azalaki directeur général ya Sanigo. Azalaka directeur. Bon, azali ti sikoyo, mais aza déjà na prison, bakangi ye. Baza ebele, oui. Baza ebele. Ngai naloba no ye, c'est comme si bazalaka na mafia moko boye na Kamerhe. Tosala kaka neti bon, qu'on fasse un raccourci vite fait. Eza tozwa nanu exemple ya bamarché ebanda oleka entre bango. Il y a eu bamaison préfabriquée ebanda osalema ndenge nini. Kamerhe abandaki kozwa baor de circuit classique mpo tosuwa baor de maison préfabriquée na ebandaki kosalema. Vital Kamerhe abandaki kozwa baor de circuit classique, azwi yango sikoyo neti client na ye préféré bien, abandaki koprivilégie mingi monsieur Jamal wana. Sikoyo projet wana eza mpe projet moko ebanda kala depuis pouvoir ya Kabila, projet na bango wana. Sikoyo so otali montant oyo ezalaka na projet wana, montant oyo eza sous Tshisekedi, montant wana ezokende eleki ata le double ya montant ya série ya Kabila. Sikoyo so olandeli bien, neveu, tootala na bafoto, babilili eleka partout partout, neveu ya Kamerhe oyo bongo nkombo ne Daniel Masaro, bafoto ezolakisa mambo ebele ebele. Ye nde abandaki koservir de passage mafia na bango wana. Donc ye amemaka mbongo, ye moto amema bajamal epa ya Kamerhe. Mo nde ezali neti bongo amemaka bango kuna. Donc Kamerhe abimisi mbongo ya kesi ya leta, azwi, apesi yango Jamal. Jamal akozongisa yango sikoyo na canal ya neveu na ye. Nani, Massaro, Daniel Massaro. Omona te toza mpenza face à une véritable mafia mpenza installée au cœur de. Non, moi j'aimerais bien te dire ceci. Ce sont des histoires que je demande, je l'ai toujours demandé à son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il est censé il y a réglementer entourage na ye. Makambo oyo mutuna mwa ndambo ya réflexion sali wana, si réellement si eza bongo, moi je regretterai beaucoup, parce que dans ce pays il faut totika kaka kino leki ya ndeko ya semeki ya mwana ya nde faut bando détourner le bien de l'État. Le moment c'est tous ces gens détournent ça, bazosala ba mafia au sommet de l'État, petit peuple pas na bango eza wapi? Dans tout ce qu'on parle ici, makambo nyonso obeti wana, otuninga kuta ata ono bapopulation ya boye bavanda oyiba mpe minerai, population ya Minembwe, ya Rutshuru, ya Kisangani, ya boye ya boye, otuninga motuna bango te, ozotanga kaka nkombo ya bapersonnalité. Biso awa. Oui, et ça bien, ce n'est pas un problème. Non, non, mais mon réflexion est normale. Dans ce pays, tu as un système qui est, il y a que bato bagi kolia mbongo ya Congo, ils ont des politiciens, ils ont des familles na bango. Et ça système est bizarre. Ok, le petit peuple souffre quand bango mo baloba Congo, riche na minerai. Oh, mais nous-mêmes, nous le petit peuple, tous ça nous sommes pauvres. Tu peux imaginer? Na ba, na, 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 na ba pays mususu, il y a monde où ils ont développé. Salaire à journaliste okola nga boye euro no 2000 euros bien 2000 $, mais c'est le contraire ici. On aura salaire à journaliste de 50 $ par mois, 70 $ par mois. 40 $ voire même. Tu vois, toye kozwa biloko na bino ba YouTube, on a DG bokumisa na biso afuta bino to te. Donc je sais te non, nazoya nazosala réflexion moko eza normal. Même le chaîne chrétienne, nazomema yo na réflexion moko, comprendre que non, même le chaîne chrétienne aujourd'hui, le chaîne chrétienne wana oyebi eloko basalaka, bapasteur bateyaka. Tala chaîne ya télévision ya pasteur Sony ya baza ebele, tous ces pasteurs oyo baa na baéglise bafutaka bato na bango ndenge. Donc politique ya mboka influence même baéglise aujourd'hui. Nalobaki na baémission ebele nasalaka na bachaîne oboyamba ngai ke aujourd'hui les pasteurs ont compris que non, église ekomi coop. Nga toswana kola nalamuki boye, natiki mambo nasalaka na bino, nakomi nanga pasteur mpona donc mpona gagner. Mpona nini? C'est parce que politique ya Congo na biso na bapoliticien ya Congo na biso baaidaka petit peuple te mpo bacomprendre tokokende ndenge nini mpo ete no todévelopper Congo ensemble. C'est très difficile. Yango nomona bacoup eza na niveau nyonso, niveau ya baéglise. Napesi yo exemple, confinement ekoti na Kinshasa, botina mabonza na ye mpesa na Tigo Cash. Orange Money. Orange Money. Na niveau même ya enseignement, mwana aza zoba mayele, surtout bana bapoliticien ebele ya Congo ba mayele mingi te. Soki otali bien bango bakoropa kaka mpo bazwa badiplôme. Moi ngai na bapreuve nango mpo natanga na bana ya banani mosusu na ville ya Kinshasa oyo. Donc politique ekomi koinfluence même mwa minerai. Soki eza ya solo mambo oyo toloba sikoyo, minerai wana, bato wana, motu soki ya soki Jamal, motu ozoloba wana. Jamal, monsieur Jamal. Ye tokondamne lelo parce que aza complice, mais bato bakende oluka ye, ce sont des Congolais. Soki eza ya solo, mais bacongolais wana part na bon, part ya biso population eza, part na biso eza te, ekozala pe te, parce que la plupart des politiciens congolais, ce sont des cupides. Je dis bien de cupides, je pèse bien mes mots. Balingi mbongo koleka petit peuple. Nzokande soki biso nyonso population, peuple congolais tokufi, bango batikali, bango baza moke, mais population toza ebele. Alors c'est ce que je demanderais, que non, biso population, même badiaspora na biso, boyebaka bainformation ebele koleka biso na Congo. Ah oui. Mais moi je vous demanderais aussi botia biso poids, poids kaka botina mbongo te. Tosuwa mpo na makambo ebele otindi nanu de caméra ya bien, Paul salaka, dénonçaka makambo oyo. C'est très important, maman, parce que aujourd'hui na Congo ekomi moto akomi politicien akomi riche, moto akomi politicien après 3 4 jours akomi riche. Mpona Ekomama wapi? minerai. Le minerai donc ekomi na circuit na bango. Video moko ezoseki na baréseaux sociaux, namoni petit porteur moko boye ezokita na kati ya zamba, ezomema baminerai. Tout ça. Nga toswana kozwa petit porteur wapi? Bapetit porte bomonaki non mi ya bino bato ya poto, bapoliticien congolais balingaka biso petit peuple te. Boti kolota ndoto yango nde nazosambela Nzambe. Fatshi Béton, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kokweya na libulu oyo bato wana bakoyaka te. Bato wana baparalyse population, baparalyse ekolo. Kanda na nga nde yango wana. Un jour nayebi ke ata biso te, ata bana biso bakorite bolamu na héritage ya Congo oyo bakojouir nango. Congo na biso, baavion basombelaki biso dernièrement, baavion wana ekendaka, baavion nyonso basombaki pa vita etikali combien d'appareils aux opérationnels? Toujours les politiciens, toujours les politiciens, toujours les politiciens. Tosala bino nini? Yango nde nazoyebisa bango, peuple ya 2006, ya 2011 ezali mentalité ya peuple congolais 2023 te. Na moment porté, bapoliticien, ils vont se sentir gênés. Babi eux, donc bato babaninga na biso su te. Mo tokosa bango lisusu eza te. Mo toyibaka mbongo ekolo, biso tosalisaka eza te. Il nous pousse à ça. Bazwa yango. Ya Claude Massaro. Na tosisi kutu te. Imagine-toi, André Kimbuta Yango, le gouverneur honoraire de la ville à Kinshasa. Il a prêté 60 millions de dollars américains na ba banque awa po ete, ah, Nzambe na ngai, Congo yo Nzambe kino tolala. Et puis gouverneur Gentiny Ngobila azoloba, oui, André, le gouvernement provincial sortant badefaki 60 millions, 60 millions de dollars américains. Mais papa, yo ozobetela biso na télévision, bacour ya tribunal esalemi mpona nini? Bacour ya tribunal esalemi mpona nini? Donc Kimbuta azwi 60 millions, cela veut dire baliaki bango na bango. Il faut bakanga ye. Non, non, Ngobila azodistraire biso, alinga se justifier déjà que non, on a te mpona 60 millions. Pas question, mais c'est le gouverneur, tu dois travailler. Mbongo déjà koti ebele, puis bodia bofuti baniongo ebele. Théâtre de chez nous sur te. Soki Kimbuta adefa, yo odefa te. Tokosala no marche awa, tokotambolaki. Non, Gentiny Ngobila, il n'a pas droit yango odefa mbongo na banki te. Mpo na nini? Donc bakinois tomona bafulu, babalabala eza babalabala, bino fo mobamba mabulu mpo boréhabilité. Bokosala te, bojemelanga kino nani o Kimbuta adefa mbongo. Bino oyebi ndako ya Kimbuta te. Kimbuta akimi te. Il faut bokangisa Kimbuta, bosamba na ye. Gouvernement provincial, bosamba na ye. Assemblée provinciale, so mwa makasi, bosamba na ye. C'est clair. Non, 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 yango nde nazoloba. Dans tout ça, c'est la politique. Dans tout ce qu'on peut parler na émission na yo, ezali les politiciens congolais baza motema mabe moko du jamais vu. Bamitema mabe, nayebi biso babandoki. Et c'est ça que nous souffrons ici au Congo. Mpona nini? Politicien aye, ayebi keno na koyiba na nduka na kesa leta, moto akanga aza te. Bon, espérons bien, espérons bien que non, makambo ya non. Maman, écoute-moi, omoni bazakari babaso, ce sont des vieux que moi je regrette fort. Maloba ne ebele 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 alobaki ya yombo yombo. Mon vieux Mukuna que je respecte beaucoup, vieux na ngai, soki okimi pa Kabila, tika Kabila avanda na ye. Ça sert absolument à rien. Non, c'est ça le problème. Moi, te suis Paul. Na ye politique miate, na ye makolo te, na ye na ndako, donc na ye na ndako. C'est ça le problème. Parce que la plupart des politiciens ici, le roi vice-ministre, ba vice-ministre, ebele bauti na PPRD. Ndako te, eloko te, alimbala moko ala asomi ndako na ya 400 000 $ na Gombe. Imaginez-vous, politiciens congolais. Donc, moto anzala ye kosala politique, qu'est-ce que vous, la population, vous allez vous attendre de lui? Rien du tout. Ailleurs, mpona oyiba, kodétourner, kobotela basi ya bato. So olingi chéri moko ya bien boye, babino bonalingi yo boyema ya ya bono, mama zwa 30 000 boya porte soi. C'est comme ça avec la politique ya Congo. Et c'est ça la politique, et c'est ça la politique congolaise. Baimage ebele ezoleka, ezocircule partout, nayebi ke omoni yango mpe déjà que Paul Massaro azo exposé. Keba watanga porte soi pa nga famille ya Kamori. Daniel Claude Massaro, autrement appelé Daniel Massaro. Ebengaki Daniel po yambi Paul oakosa confusion, ba Daniel Massaro. Eh, boza mpe elongi na ye. Non. Boza lokwa okokana. Bon, toi bacongolais, toi babantu, tokokokana mpe ya problème te, mais nga nazwi nanga eloko te. Par rapport à baimage wana ozobangana. Nga nazwi eloko te. Photo na yo, omoni photo nanga na réseau sociaux? Singa eza molai, ekobima e mo. Ya ngai? Nga bosana. Ah, epa Kabila kutu nde okosoupçonne nga, me kutu azo kosana. Expose, yoka nanu. Eh, totuni mamba Kabila. Ya kunyeto. Azo expose. Kabila, Kabila a géré pendant 18 ans. Tosuwa, yoka nanu, émission eza ya ngai, ya yo te. Oh. Tokei na azo expose bamituka, bavoiture na ye, bambongo, voire même sikoyo mbongo wana azwi yango wapi? Azoyoka ata soni te na détournement basali, bamafia na bango basali. Akoma olakisa-lakisa babiloko na ye par-ci par-là. Et puis à part ça, nanu dernièrement, donc selon basource na biso que awuti osomba lopango ya valeur ya 1 million na Gombe. Azwi mbongo wapi? Ye ko aza kaka agent, aza agent ya Oui, Sonas. Mon leki na ngai Daniel Masaro. Masaro. Mazaro to Masaro? Masaro. Bon, nyonso kaka ezaka ye. Claude. Ata Masaro, ata ye mo Claude, ye mo Paul, ye mo Daniel. Paul. Bon. Te, ah. Otoloba Paul. Nabengi yo ti. Ah. Nabengi Paul, tosuba. Donc ngai na kosenga na ndeko na ngai, kokima ya problème ti, mais eloko mpe tozosenga na justice ya mboka oyo, soki Masaro ayi Bainterpele déjà, yango nde akimi. Mais kasi akimi ti, l'état congolais tokozela mokolo nyonso bino bokangaka ye, tomona mbongo wana kesa l'état. Si réellement si frontière eza kokanga, aza yoka te. moto aza awa. Po akatisa, tout est possible, mama. Po akatisa na Congo na frontière, bato boni bakota? Sikoyo kokima na ye wana, kokima Masoro, omoni te ke Aza eza mbongo. eza Ah, mais eza une manière te ya kokondamne oncle na ye Kamere? Wana etali famille na bango ti. Ou bien une de façon ya koavoue escroquerie na bango basali na bajamal? Wana nga nabengi yango escroquerie te. Ye moto alobi soki Eza eza bongo. Escroquerie. Soki eza bongo, omoni, Vital Kamerhe, c'est un monsieur que je dois beaucoup de respect, c'est un monsieur asali mwa mingi na Congo. Soki babiloko nyonso wana eleki Yo ndenge kozala eleki moto ya eleki yango, INC. jamais. Nga na moto ya parti ya Bienvenu Liota, FCC. Yeah, ACDP, oyebi ACDP? Nayebi yango te. Bienvenu Liota Boga, donc j'ai salué à passant mon vieux. Ah, mon vieux, nga mpe napesi. Te, yo oyebi ka DG na bino. Yo likambi na DG na biso. Te, fafuta bino. Oloka Ndenge bino donc mibale. le problème eza nini? Ke souci na ngai ezali ete soki ke Jamal, soki molongo sombo nyonso wana ebimi asi, oyo akimi na mbongo, oyo akundi mbongo, oyo asombi boye, oyo non, soki eza mbongo ekola Congo, il faut asala nini? Il faut bazongisa mbongo ya bato, bozongisa mbongo ya leta, mbongo ya bato, eza mbongo ya congolais. Eloko na koloba yango wana, makambo na bango wana, okota yango tulu te, mpo eza baintérêt na bango. Soki eza ya solo bayibaki, eza baintérêt na okota yango ndenge. On a aussi appris que mwana ya JB, mwana ya JB Piana, Soraya Piana, mwana JB na Chature, na Amida Chature, oyo mikolo eleki tomonaki ya bando asala na présidence, comme si na présidence. Mais eloko kokamwa, ce qui est surprenant, ke aza na concession monene kuna na Itex Africa, na Itex Africa. So esani. Soki olandeli makambo te, ezaka parti emo te ke esaka parti ya mafia moko boye, neti basali complot moko ya famille mpo bapille mboka, Kamere na bana na ye et tout. So olandeli dossier wana bien, concession wana moto apesi eza rien, une no, qu'est-ce qu'il y a? Vas-y. Moto apesi ye concession na Kamere moto moto apesi ye. apesi ye. Non, mais c'est Jamal. Monsieur Jamal Jamal. nde apesi ye Mais so concession. akabeli, problème eza wana. Akabeli na ndenge nini? Akabeli te ndenge nini? Omona te ke eza basali complot Napesi moko familial exemple. mpona Yokanga nanu, mama journaliste. Soki ngai tosuwa Paul, nazali kama nazali, ça c'est un ami à moi et Sobe, c'est un ami, baza ebele, baza Tomoni ebele. basali lo basport. Et oui, c'est tout à fait normal, ce sont des amis. Tout ce na ntango ya pasi na YouTube na nga nde na osenga bosabonner massivement. PDG na bino. Jean Thibaut Tibwabwa. Bon, il faut boabrégeaka mpo eza molai. JTT, JTT. JTT, bosabonner mpe massivement na chaîne na nga YouTube, Bakinois Balobi TV. Bosabonner massivement en désordre. Donc okobana kosabonner, ato omeli 3 whisky avant système ya confinement poto. Toyoki. Oza kosabonner, oza kosabonner nga na Bakinois Balobi TV. Ok, toyoki. Écoute, soki lelo oyo ndeko na nga Tibwabwa alobi: "Paul, nasali mwana no cadeau ya nini, ya lopango", est ce eza problème ya mbongo moyibi te? Tibwabwa asaleli mwana tosuwa Paul cadeau, il n'y a pas de problème. Mais soki ntango bootanga nkombo ya, tout d'abord aza mwana JB Mpiana, omoni, ntango faut botanga bana Kamere, botanga bana JB na mambo. Mais abala mama na bango, akoma papa bango. Mais sikoyo bino bona besoin mpona nini boakotisa mambo ya mwana Ye mpe JB na bando makambo ya osala kuna Kamere na nde? bacabinet na bando osala na présidence, ye mpe. Yo ozalaki, yo omonaki ntango asali? Yo kasi akomi kuna ndeni? Yo omonaki ye na présidence? Tomonaki, monaki. Yo omonaki ye na président, na moto ya présidence, yo omonaki? Akomi kosala kuna, bien sûr. Ah, wana boyoki kaka na baréseaux sociaux. Ah, c'est ça, c'est le problème. Baréseaux sociaux eza bulu moko incroyable. Donc soki mwana wana bando osala kuna, Azwaki poste, bapesaki poste. Soki na poste wana, ye mpe ayibi mbongo. Donc supposons ke ye pe te, papa nde ayibi ti papa na ye. Papa na JB. Mobali ya mama bango. Te, wana ozo compliqué, wana balobebisi JB Mpiana atikala kosala na gouvernement ya Fatshi te, ni ya gouvernement Te, nga Kabila. Amoni neti okotela Kamerhe. Te. Ozwa parti. Mais non, nazo expliquer oti JB Mpiana, nga nayebi Papa ne atikala mama ne kosala abala na gouvernement moko ti, ni ya Kabila, ni ya Fatshi. Donc tika mwana JB na JB bagérer baaffaire na bango, malaka na bango ya musique calmement. Pemisa ye. Je salue papa chéri le souverain. Sali oyebi JB Mpiana asalelanga sport na 2003, non, na 2013. Bulu ekende. Ah bon? Papa chéri asalela. Donc mutu no yango nde okoteli ye. Non, mais papa, est ce que mama détournement nyonso, JB aza na kati? Mwana na sikoyo ayebi Jamal wana. Mama mwana ne oyebi. Mpo Jamal aza Yo basi JB aza motu pamba na mboko. Te, Jamal aza na JB adanze mambo oyo. Non, Jamal aza na kati ya affaire ya Kamerhe na neveu na ye Masaro. Omoni. Ozokotela nde. Te, tika JB avanda na ye, biloko wana ayebi yango ti na mwana JB. INC. Nga kozala kuna te, mama. Kozala kuna. Ozokotela bango, basala Ngai kopa famille, bapille Kongo oyo, bapille yango. Mais lelo so Kamerhe aza président, mais mboka ekufa mpo aza vrai moyibi. Ah, yo moto, ye moto alobi, eh, nga alobi nanga eloko te. Pa Kamerhe. Asali baescroquerie ebele. Papa Ebele. Kamerhe, papa Kamerhe, nayebi ozolanda nga pati ya prison, natindolo lia émission, nga natindolo lia, nga alobi nanga eloko Ah, te. Voilà, chers abonnés, tozocontinue kaka na kati ya émission na biso ya analyse na ndeko Paul Tosuwa. Tozokoba, tokopusana petit à petit vers la fin ya émission na biso. Paul Tosuwa, est ce que tokoki koenvisager que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi azalaki au courant ya makambo oyo Kamerhe asali, badétournement? Non, s'il était au courant, alingaki à livrer était. Bon, à livrer et pété. Je m'excuse, hein, n'a rectifié. Loba grave, grave. Donc, non, non. À livrer était. Makambo ya 15 millions. Wana nalobi yango kaka awa. Même na chaîne na ngai ya bakino balobi TV na nalobi yango. Loba kaka so eza te. Makambo ya 15 millions oyo ebimaka, bana Poto, bato nyonso bolanda na besoin boyokanga bien. 15 millions euta wapi? Lisolo ya 15 millions, 15 millions ya rétrocommission 7 Congo, 7 Congo ezali moko ya baentreprise oyo ezali na Congo na biso, oyo ezali géré par numéro 1 ya Engen. Ce n'est pas un Congolais, c'est un Français. Directeur général adjoint, c'est un Congolais. Sikoyo baza na bastructure na bango oyo bapétrolier nyonso ya Congo. Par trimestre, l'État congolais apesaka bango manque à gagner ya 100 millions de dollars américains par trimestre. Ntango Kamerhe na chef de l'État bazwi bokonzi, premier trimestre yango wana nde omoni bazwaki 15 millions. Basali nini? Bapesi na Kamerhe. Ozo comprendre? Oyo wana nde ebimi mbango wana. Oyo ya kala tobanda oyebaka te, mais sikoyo nde tokomi oyeba vérité. Alors sikoyo na 15 millions wana nde ebotaki bolueki. Alors bato wana na osengaka tokata nayo l'émission, nazwa document mpo tosala bien. Ok. Voilà, chers abonnés, autour déjà dossier yango comme Dossier ça. Yango oyo. A explicité biso. S'il vous plaît, date oyo ezali le premier, non, non, te, photo bana ya le 28. Vital Kamerhe, directeur de cabinet chef de l'État, akomeli bapétrolier, akomeli ya bango mpona nini? Yoka abi: il faisant suite, son excellence monsieur le président de la République, chef de l'État, dans sa volonté qui prône la participation de tous au développement économique du pays, me charge de vous instruire d'intégrer les chargés d'exploitation de la société. Chef de l'État apesaki autorisation bakotisa nani na circuit wana? Bakotisa ndeko na biso ya Congo Central, aza mbongo ebele, nani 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 oyo baloso balobi associé ya Kabila wana. Balobi totanga komone na suka, balobi baintégrer ye comme opérateur économique national, aza mwana mboka. Malheureusement, bato wana balobi ye Vital Kamerhe, omoni kope oyo, soki mwana mboka wana congolais akoti na mambo oyo, bulu eke ekotaka te, koti, parce que na structure na bango bapétrolier ya Congo ezaka mingimingi baexpatrié, batotal, baindienne, bane, tout ça, ce sont des qui? Des expatriés. So okotisi ye, coop ebebi. Parce que bino bozwa 15 millions, mais biso 85 millions tokabola. Toyelongwa lisusu. Kamerhe ayoki lisolo, abi e tokotisa ye te, moyen tokotisa eza te. Akomi mokanda le 4e, le 2 aye kokoma mokanda mosusu. Le 1er mars. Le 1er mars, Vital Kamerhe. Mais awa eza 2019, hein? Et oui. Ah, yango oyo nabete bino lisolo ya 15 millions. Esika 15 millions ebimaki, ebima o nini, ebima mpe bapétrolier ya Congo. Aye kokoma lettre oyo, ntango bato wana baexpliquer babino keba, dossier wana eza bulueki, tokokosa Congolais te. Au contraire, yo zala wa banolia boye, baannuler lettre oyo, baye kotinda oyo les deux, non, le 1er mars. Le 1er mars. Naake mbangwa akomi, nayebi te soki okotanga rapidement. Biso miso ya biso ya bulu eke, tangela ngaka awa seulement, je crois. Voilà, tanga awa, bato bayo bocomprendre côté 15 millions ebimaki, pour vous dire que non, il y a l'argent ici au Congo, mais les politiciens, zela na moke, bapoliticien bamitema mabe ya niveau ya moke ti baolinga jamais biso. Tanga toleka. Consécutivement à ma lettre du 28 février 2018 référencée en bapesi code wana relative à l'objet en rubrique, j'ai eu à présider une séance de travail ce matin à mon office qui a rassemblé la corporation des distributeurs des produits pétroliers à l'UCA et le secrétaire général de l'économie nationale ayant une charge la gestion de structures de prix. Juste ça. Otangi wapi? Ka awa. Awa. Wana ya prix. Faut continuer ti awa. Continue kotangisa boye ko. Te, je sais le pourquoi. Pour que les Congolais comprennent que nani akosa nani. Yoka. Nani oyo aza na intérêt ya population. Toleka. À l'issue de la dite réunion. Loba mwa makasi, bato wana baso bayoka na ndako. À l'issue de la dite réunion, il est convaincu que la baisse de prix de produits pétroliers doit être convenue de commun accord avec la profession et que l'intégration de charges d'exploitation supplémentaires. Merci, avec la profession. Ah. Profession ngo bana nde bato wana ba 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 non, oui, ba caïman wana ba expatrié. Oyo baliaka 85 millions de dollars américains na trimestre moko. Bon, multiplier on fois 3 trimestres, c'est combien? C'est 300 millions de dollars. Et aujourd'hui, on nous dit au Congo qu'il n'y a pas l'argent. Mbongo wana bapesa bango mpona manque à gagner oyo ya baprix ya carburant. Mais manque à gagner prix ya bacarburant, carburant oyo ekitaka te. Si le plan international, carburant déjà ekiti, mais awa na Congo ekitaka te. Vous comprenez? Ekitaka te. Donc po bocomprendre, bandeko na ngai, toza na bamillion awa, bamillion ya Congo, diamant ya Congo eza mpona bapoliticien, mpona yo na ngai te. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire po biloko wana ekóma ya biso? Tokosala nini po ekóma ya biso? Te, nazoya, nyonso eza politique. Ta question, détournement, vol, tout ça, napesi yo sikoyo. Kasi yango nde nazomema na explication oyo po comprendre que Félix azalaki te. Nakimi yo te. Nous avons des millions ezaka mpona baindividu na bamakangu na basemeki na bana na bango na badeuxième bana ya deuxième degré na bango, mais ce n'est pas pour nous. Voilà, aujourd'hui Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, quand les gens disent que biso, oh, Félix à la kati ya masolo, à la kati ya cop, aza na kati ya cop, papa, quoi? S'il était na kati ya cop, yoyebi dossier koma ebaluki. Mwana mboka oyo baboyi, ndeko na biso ya Congo Central, na bosani komu na ye, alobi fasalisa 50 station lelo oyo na ville ya Kinshasa. Na 50 station wana, parce que Total, Engen, bango nyonso wana baengageaka bato te, baza na sous-traitance. Ndeko na bino nani, DG na bino Chibwabwa, Chibwabwa, ye aza na ande batikedi, donc ye aza na société na ye, arecruter bato. Alors Total akosenga ye ke non, na besoin 10 personnes. Ye azwi 10 personnes wana, atindeli ye, atindeli Total. Mokolo Total oyo oyibi mbongo, babengani yo. Soki Total alala, alamuki, longoli yanga, bon, balongoli ye. Mais ndeko na biso wana, ye alobi non, nga mama sous-traitance eza te. Moto oyo baboyeli akɔta na kati ya système. Et puis parce que ye azoloba bimbongo bazozwa yango gratuitement ofele kaka boye, carburant yango emataka te, carburant ekitaka te, emataka nango kaka. Mais comment on peut donner, comment toyei kosunga Congo na mitema mabe boye? Ndeko wana alobi nini? Alobi: ngai nazosala 50 station na Kinshasa. Soki nasali na Kalamu, soki nasali station na Kalamu, boyebi ete bana Kalamu nde bato bakosala mosala na station wana. Zwa sikoyo na station, bakozala besoin combien ya personnel na ba 50 station nyonso wana? Bana bacommune wana babénéficie mosala. Nayebi te soki ocomprendre ngai. Et voilà comment mitema mabe ya bato. Bana besoin bango bazwa 85 millions de dollars américains na trimestre moko, bakabola, batonga baimmeuble. Biso tozosouffrir. Baboya mwana mboka wana tonga bastation na ye te. Pourquoi? Parce que eux se retrouvent na 85 millions. C'est ça. Nayebi so, est-ce que tu comprends? Je comprends. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akondima babêtise ya boye te. Et même makambo nyonso booloba wana nyonso, Félix est pour rien, il est pour rien. Mais kasi basoupçon nde ezobimake, même ndeko na ye Christian aza mpe na mwa lisolo moko boye ya mafia wana. Te, eza mwa te, eza makambo. Donc Félix alobaki Bainterpellaki ye mpe na tribunal, mais asambi. Kasi nazoya ti na répondre mbala moko. Non, nasisi question. Félix te, ezomatisanga baneta toloba mpona intérêt ya Congo. Non, question nanga eza émission na ngai. Vas-y. Po ye atekaka mituka ti parce que banda osala bakope na Kamerhe, Kamerhe oyela ye baclient, ye atekeli bango mituka na prix moko ya Ah, te, wana bomokisa na Kamerhe. Donc Kamerhe akomi commissionnaire. Oui, pourcentage ya likolo bakaba bango. Te, wana bokosi te, wana botika Kamerhe. Nga na oloba botika Kamerhe na prison calme. Monika, oza mutu na ye. Te, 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 wana. Non, non, vous ne pouvez pas komema Kamerhe ti na niveau ya bacommissionnaire ya mituka te. Là, moi, je n'accepterai pas. Bazali na bapourcentage moko likolo, baliaka bango. Non, non, Kamerhe olia pourcentage ya koteka. Mama Marthe mpe, mama ya chef de l'État, ye abimi na dossier yango. Est ce que ye mpe face à la prison mpo balobi Kamerhe ayoka nanu te? Vas-y, vas-y rapidement, banere ezoya. Balobi Kamerhe abanda okende akopesaka ye mpe mwa pourcentage mwa ba 5. Donc mama Marthe atangami na likambo ya dossier, ye mpe face à la prison. Nakoloba, nako répondre yo. Répondre sikoyo, papa. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nous a dit ici, toza na bavideo ezosekili na baréseaux sociaux, abi ata moninga na ngai na ntanga na ye na classe, ata ndeko na ngai, soki likambo etali intérêt mboka, opatipati, justice ezela yo, état de droit ezela yo. Réponse yango opesi yango wana. Bato nyonso oyo otangela biso baliste awa, état de droit elia bango si réellement si baza accusé et puis bana bainfraction wana. Mbonga mboka, Mobutu alakisa biso bafilm, bato bamotimba Joseph Kabila. Ye yo moni bana, bana Mobutu, basemeki ya Mobutu bazali bapetit die na Congo. Zela, nazoya, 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 nazoya. Oniati nana besoin ntanga koma Kabila. Pardon, pesanga temps. Joseph Kabila ayeli biso awa Zoe Kabila, alinga banda bamilimu mo neti omoni bana ya Mobutu bazalaki na bamusicien, batambola na bamusicien, babotola basa bato, bakuti toswa mpo na mwasi na ye boye, barécupéré, baki babeti babon, oza na mbongo ebele, baye babot. Kabila ayebisi leki na yo angaria we we o deopa abeta ye Zoé, Zoé Kabila le gouverneur abi makambo yango eza boye, eza nzela nasilisa. Alors Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye alobi: nga na obeta ndeko na nga ti na obeta mutu te. Soki oyibi mbongo ya bana mboka, 4 mairie ezozela rendez-vous ya bato nyonso badétourne 4 mairie. Jean-Marc Makabunda mpe ye mpe kuna aza na dossier. 4 mairie ekozela ye. Tanga mosusu. Aotonga ndako kote na bino kuna. Kote na biso? Kota Tyanguti, aotonga ndako mo bachinois baotonga. Tala ndako nde bachinois nde baotonga. Soki ayibaki mbongo ya leta, 4 mairie ezela ye. Ya na ngai nazala bandeko na nga moko poli ba bapasteur basambelaka fort, bamiyibi te, badetournaka te. Et puis na bango nyonso moto ya politicien aza te, kanga moko. Mais toza, on a comme l'impression que eza prix oyo Félix Antoine Tshisekedi azofuta par rapport à accord na bango ya Nairobi na na ndeko Kamerhe, mpona na so otali na bainstitution nyonso tu yake bato ya UNC nde bazodomine na baadministration, na ministère. Bayokanaki bongo te, bacope na bango mibale etali biso te, ekoyinda te. Wana ya bacope na bango po baconsommer cope. Acédaki trop epa Kamerhe. Kasi te, soki acédaki trop, soki basali mabe, abengana bango te. Yo yebi na service. Tika na découvrir biloko mosusu, eza émission ndeko na nga ti bwa bwamasha kumenu, mais il faut yikila. Non, non, il y a des gens, donc il y a des choses. Je sais que Félix, bato ebele batraiter Félix de tout sauf rien, mais je sais que c'est un homme d'État, c'est un homme sage. Biloko azosala, asala na loyenge te. Et puis ntango ya kofrappe, omoni Kamerhe na baprésident africain na bato mosusu elekela bango e na Kongo nde bandi boye. Voilà, chef de l'État bandi boye. Mais eloko tokosenga yo, nzala eza makasi, nzala eza makasi. Kokanga o bainterpeller bamiyibi nyonso bayibi, ya problème te. Chef de l'État, nzala eza makasi, papa, nzala mia ya makasi. Tala bandeko na biso baconfiner bango na Gombe pendant 2 semaines. Yo yebi comment bazovivre kuna. Biso tozolia, toomela, tobina na bacité. Bino boyebi bandeko wana comment o bazovivre te. Nazala bureau na Gombe te. Te, bafungoli eloko te. Soki olingi, napesi yo photo. Soki olingi, napesi yo photo oyo nga nakangi na boulevard liboso ya banque moko boye oyo. Jama te, te, baloba te. Baloba ye lelo mardi nde faut basala nini. Faut bafungola kaka. Veut dire awa te, naloba photo te, naloba photo awa, video yango oyo. Kutu nasalaki video, comprendre, nasalaki video amasa mwa filme nga, vous comprenez. Nasali video na boulevard, nazalaki na 11 heures. 11 heures bafungoli eloko te, bafungoli eloko te, eloko te, bafungoli eloko te. Ceci topesa bino kosala esenga na kosala eloko te. Oui, c'est entre nous. Soki bosabonner massivement la chaîne na ngai YouTube, Bakinoa Balobi TV, bozwango mpe intégralité awa na bapesa ndambo. Donc pour vous dire que non, bafungoli banque te, bafungoli alimentation te, balobaki bafungoli yango lelo. Confinement toyo ezocontinue. D'accord, mpo tosuwa tokóma na suka, koshitele awa, tobeta mwa lisolo ya mwana mboka Martin Fayulu. Asani. Ah, yoka nanu. Vérité disait na lisusu. Yango kaka papa alansaki message mikolo eleki. Nani opesa point de vue par rapport à message na ye? Alobi azomona ta nini, azomona leadership te na l'État, azomona yango te, azomona absence ya leadership na l'État. Amona nini? Absence ya leadership. Absence ya leadership na Vie na biso. Ye asengi kaka, azosenga na Corneille Nanga aloba kaka vérité, mpo aliaki mbongo ya baélection, aloba vérité. Merci beaucoup. Omoni vie na ngai Fayulu, avec beaucoup de respect, oyebi à travers na ndeko nanga ti. Nani? Lexis Légal, c'est mon frère biologique. Nani? Lexis Légal. Eh, c'est mon frère biologique. Ah bon? Biologique, biologique. Mais vie na biso Fayulu, dosé, dosé, vérité désir na esimba nango su te. Tala déjà. Omema biloko via lobaloba sikoyo, oza déjà, c'est trop tard, donc il faut laisser tomber. Congo aza na États-Unis. Bon, aosenga mpe batindela avion aya. Nayebi ke gouvernement congolais parmi bato bandeko na biso ya Chine, nazoya, bandeko na biso ya Chine bazosouffrir, babeta bacongolais kuna. Mon oncle biologique baagressaki. Soki bomona video ezosiki na baréseau sociaux, bachinois azopanza fenêtre, eza ndako ya oncle na ngai. Na minute aza na hotel. Donc bakonzi bolanda biso, bosala mpe quelque chose ke bandeko na biso bana Chine, ils souffrent sérieusement, sérieusement. Naza contact na bango. Bafungoli bango baporte, mais batikeli bango bacaméra surveillance. Donc c'est regrettable. Nzambe asala. Martin Fayulu, vie na biso, tozozela na 2023 postule lisusu wana. Vérité disait ekozala te. Soki oleki, oleki, mais yebaki Fatshi Béton azali aolia oyo 3 points na dernière minute. Donc déjà omona penalty sa gardien na poto. Donc vieux, faut bosana. Donc yo naomona toza moto ya Kamerhe. Ngai na congolais, je suis un nationaliste, moi, tout ça. Yo pene oza pour Kamerhe a postulé na 2023? Papa, mais soki bakite ye, soki l'État alobi aza na infraction te, apostule. Soki batie bapake na ye, biso tu totie le pote na journaliste ya problème. Noko ngai mutu oyebi parmi bato oyo lelo oyo nalobaka, nayebi ke bafinga ngai, nayebi ke bafinga ngai trop na internet quand j'interviens, je sais. Vous savez, il y a une chose dans ce pays ke oza badossier, badossier faut bomango fort. Ouais, normal. Merci. Lelo oyo tozwa papier na oyo eza sans effet, tozwi na mboka na biso Congo. Lelo oyo Joseph Kabila koti na histoire ya Congo. Peu importe o vérité désir na oboyi, Joseph Kabila Kabange akoti na histoire ya Congo. Joseph Kabila aza no jeune, Joseph Kabila aku, Joseph Kabila na posa ya vie, atiki bokonzi na ye na bopete abi oyo akozwa azwa. Ça devient histoire oyo bana biso baotangaka, bana bana bakoko bakoko na biso baotangaka na mboka oyo un jour. Mpo na nini naolobela ye? C'est parce que c'est quelqu'un qui a compris. Nasali bakongole babi, nasali bango mabe ebele, nasali boye, nasali boye, mbalo nasala nini, natika atikeli na biso. Maintenant, c'est à nous maintenant de gérer Congo ensemble, parce que soki Congolais yo ozozela politicien kaka nde agérer le Congo bien, bosana. Akozwa bamilio, atongi baimmeuble, bomona ti yombo bino bozwa. Congolais sika ozali telema bule ndenge mosusu, comment kodévelopper secteur na yo? Eza tika ozela kaka no ngai na combattant ngai yo. Ah papa, bobundisa nani ti wapi e mpo na nini bobundisi Kabila? Kabila atiki bokonzi, Félix aye, mwana poto lokola bino akomi su combat mpo na nini? Et c'est ça la question que je me pose chaque fois. Ça c'est la quoi? Unissons-nous. Toleli mingi, bampiaka eleki, nzala eleki, souffrance eleki. D'ailleurs, na Bakinois Balobi TV na ngai, na chaîne na ngai YouTube, nazosala émission moko spéciale mpo na province ya Kisangani. Mama, soki botali baimage ya banzela ya Kisangani na bamilio tozoyoka awa, ça va nous révolter, ça va nous révolter. Mais je sais, ndeko bolanda ngai, tokomi na suka. Ndeko na ngai Cibwabwa, atiaka mpe paki ange makambo atio kaka te, tia mpe paki ange tosuwa polo ela wana mbongo. Nayebi bafan club noa, bapetit chéri ebelebele ya kini wana esalanga bien, nazalaka na bango, babi via sololaka bien ngai na bio mashakumene solola mpe. On doit même ici na chaîne oyo, il faut to apprendre bato ke Congo oyo ezali Congo kaka ya baindividu te. Naolakisa bino image wana soki Cibwa bato Tshombo ekozala important. Pourquoi te? Ezela ti Bakinois ebele babulaka Congo, Congo eza Kinshasa, mais nzoka nde souffrance oyo biso towana na Kinshasa eza moke par rapport bandeko na biso bavivre na intérieur. Nafongola entre parenthèse, nakangi. Cibwabo tobikilanga na dossier à suivre. On va dénoncer les mal. Nos provinces souffrent. Province ya Lomami, 35 km po koma na Kabinda, chef lieu ya province. Donc zela niveau ebebela na niveau moko. Kuna bafamille ya chef de l'État baosala batapage na banini na bango, bamine na bango baza kuna, bazala kuna. Je suis dispo. Tshombo. Moni mpe ozokotela président makasi, famille na ye. Non, non, ngai mama okotela eza te, ngai mama okotela eza te, eza ke Yoka nanu mpo tosuwa. Oui, vas-y. Bakenda kosala batapage kuna na Lomami, na bamine na bango bazala yango kuna. Te, malheureusement na Lomami wana bakoseli bango. Province ya Lomami, bamine eza mpenza te. Na Mbujima eka nde bamine ezali. Oyo boyebi, bamine ekóma na banani oyo bakengela yango, mais tokobeta yango. Non, c'est pas un problème, tokobeta yango. Cibwako tobikilanga. Toi, c'est de. Merci à tout le monde qui m'a suivi. Merci beaucoup na maman obengisi nga. Merci na nouveau coordonnateur, nouveau coordonnateur Pedi Freddy. Pedi Walongwa. Ah ok, Pedi Walongwa, mobala mwindu, mobala basi ebele, donc bana poto. Pedi nani? Zadio Kongo mibeko. Donc aza notre célibataire, bokangele mpe esala bien, esala loko. Ok, donc c'est ça, on est là, on est tous ensemble. Je suis très disponible pour intervenir na chaîne oyo, mais epesanga kanda ntango naloba mama Kongo omonaki bamillion, bato baolia bamillion, mais biso tokemba boye, tomela bageste anga motu na makolo. Te, non, non, ngai namelaka jus boye, bango bamelaka bachampagne. Biso tomelaka jus oyo bachinois batiela biso, bazwi mwa sukali batie, baloli baloli. Biso to bango bamelaka bachampagne. Mes chers amis, on doit se prendre en charge. Nous devons nous prendre en charge, il est temps. Ko se révolter wana koma bulu, mais nous devons nous prendre en charge. Je dis, je vous remercie. D'accord. Tala jus na omela, talaka jus na omela nga tosuwa po te, toyoki te. Jus nga na omela, bango bamela bachampagne, balakisa biso babrike ya mbongo na age ya mwana ye, nula ya mwana ye. Biso tomelaka biloko oyo. 500 francs soni. Nzambe na lola, coronavirus era te, bango te, atako elingi esila. Bato balie bambongo bamilio, tomoni oyo oyo tozoyoka, elanda bango. Elanda bango. Coronavirus eye Kongo mpona bariche. Coronavirus ata osili, okutani na place moko boye, et puis ozwi kowumela awa te na motema bango. Oui, omoni soki, omoni soki lelo oyo coronavirus ezwi bato wana mingi, oyebi babanga makambo ebele. Oyo nayiba mbongo ya Kongo te, coronavirus ezwa ngai. Esisi esengo na biso, babela na bango, nous on s'en fout, parce que le moment ndeko na biso bakufa nzala, baokemba, ngai na bamela jus ya boye ya mai mai boye, bango bamela bachampagne, tobetela bango maboko na ndeni, tokotika bino. Alors, nous sommes déjà à la fin de cette émission d'analyse. Sikoyo Paul Tosuwa, soki okopesa très chers abonnés, toyoka nano mot de la fin ya Paul Tosuwa. Non, merci. Par rapport ya coronavirus COVID-19 oyo, maladie oyo mpenza eza koravager monde entier. Yango Paul Tosuwa, tozwa mot de la fin ya Paul Tosuwa par rapport ya coronavirus, po mot d'ordre déjà oyo ya biso citoyen ya mboka, premier citoyen ya mboka, Ngobila aloba, Gentini Ngobila Mbaka, monsieur Gentini Ngobila Mbaka. Les boss, les patrons. Les patrons, patron Tosuwa. Te, aza patron nanga te, aza patron ya ville ya Kinshasa, ya bakinois nyonso. Bongo alobi apport ya masque ekomi obligatoire na étendue mobimba ya Kinshasa. Bongo namoni déjà osimbi masque na yo. Te, naza nango te, oyo eza ya ngai. Nga mpe naza nango. Nga moto asaleli ngango, mwana nga moto asaleli ngango. Ah, ye moko. Ma fille. Naza nango, ekomi bamasque, bamarque na bamarque. Bo bamasque obi coronavirus, coronavirus atamboli na bapays, aye na RDC, akusani nango. Boyebi modèle ya bamasque ezolatema na Kinshasa, bandeko bolanda biso, nayebi biso yo. Non, coronavirus aponi ne mboka ya koya te. Mais au moins j'ai dit un grand merci na bakinois na bakinoise oyo bazo se prendre en charge quand même. Mutu na mutu ata aza na mbongo osesa masque oyo koloba biso boye te. Nga, c'est ma fille aînée moto asali ngango. Ah bon? Ocomprendre, asali ndako mobimba na bato oyo tokosalela te, ye mo atongeli bango, ye mo asombi. Oui, ye mo asombi soki 5 pagne na ye volontairement bato. Donc entourage na nga nyonso, ye moto asaleli bango. Donc eza quand même une bonne chose to se prendre en charge, tozelaka l'état te, po 2 millions de dollars déjà ebimi na coronavirus. Alors nde na kosenga na bakonzi ya mboka, toza na besoin deja tobanda baenquête. Biso moko bajournaliste, toza groupe na biso ya bajournaliste, tozobanda baenquête, toyeba 2 millions de dollars déjà ebimi esali nini, parce que bato baa basoignant na bahôpitaux mosusu, bafuti bango te, bapesi bango eloko te ti lelo. Même biloko olia, bato wana baolia kuna, eza oyo ya première dame apesaki dernièrement, oyo apesaki, mais eza mwa bulu eki moke. Chef gouverneur ya ville ya Kinshasa alobi mercredi oyo, le 22 avril. Lobi. Donc lobi babanda kokanga bato alati masque te, amende 5000 francs. Monsieur le gouverneur, baluka mbongo bongo te, baluka mbongo bongo te. Booblige bato balata masque, mais kokanga o amende wana théâtre de chez nous, sincèrement. Boluka mbongo oyo mpe ntango yo olongo otikela biso baniongo na ville ya Kinshasa, on en a pas besoin, parce que opesi bapolicier comme bapesi bango cop, mais boyebake non, bacompréhension na bitumba oyo bato babondobunda na nzela. Donc yo moto oza responsable, 5000 francs, moto nano mbongo akolia eza te, azowuta ndako ne mpo akoluka eloko alia na ville, azoya makolo. Mais je suis pas contre ça, c'est une bonne idée, mais idée ya mbongo nde eza mabe. Ou bien réduire ata 1000 francs. Te, 1000 francs kutu te, eloko te. Eza question ntango balobi na biso na Kinshasa awa ke mutu nyonso, bawewa nyonso bamema mutu moko, bamema te. Tous les taximen bomema kaka trois personnes, na yo moko quatre, bamema te. Mais pourquoi pas yo tia bamandi? Ça sert à rien du tout. Donc monsieur le gouverneur de la ville, oavie na biso, nabengaki vie ye mpena yaya yanke koleka koleka, aza yanke, aza boye trop, mais andra bano fungama bien, azwi 60 millions adefaki. Tosala baenquête sur yango mpo toyeba mbongo wana esalaki nango nini. Merci beaucoup, merci na tibwabo ndingi ndila appel. Merci beaucoup. D'accord, nous sommes à la fin de Abala. Ah, papa, nayebi mambo wana te. Nga nayebi kosala. C'est bon. Merci beaucoup. Kisongi songi tolingi yango te. Tatu Chibwabo, merci, félicitations, on est ensemble, on restera ensemble. Mais coup de téléphone, ça va bien. Nakopesa numéro na ngai. Ouais, vas-y. Pas Plus 243 80 87. Pokoma ya bato mosusu. So bato bachaîne mosusu bamoni okomoke. Non, babengaka na bango, mais ça edépendaka na bamatière. Hein. Plus 243 80 87 49 762. Plus 243 80 87 49. 762 bokobenga mais bofinga te, nayebi ke nafingami na niveau moko, donc ata bafingi oyo eza problème te. Mais quand même c'est bien, faut bofinga bongo, osalanga bien. Epesa mwa bacourage. Ok, normal. Prochainement. Alors, kofinga na bino ya vitamine na ngai ya so bofingi bofingi koma. Ekomi sokuna pembe kofinga donc. Yo yebi. Très chers internautes, nous sommes à la fin de cette émission. Oh, bon, nayambelaki bino analyse politique, journaliste Claude Suwa, tobetine masolo ya détournement kande eleka na mboka Congo wana. Tokomi déjà na suka. Napesi bamerci ebele na boss na ngai Jean Thibaut Tibaba depuis la Suisse mpona baconfiance ebele ozopesa ngai. Et puis napesi mpe merci na bagros bisous na Pegi Walongwa oyo accompagne nga partout na baémission na ngai. Donc merci ebele, le grand nabengo nani, nabenge nani, Pegi Walongwa. Donc bamerci ebeli ebele, plutôt bamerci, bamerci, bamerci ebele mpona ba. Et puis bino bafidèle internaute, bino bato bolandaka biso, donc bozala bocontinue d'abord de vous abonner massivement sur notre chaîne YouTube Eco RDC. Bocontinue ebele ebele. Et puis merci na bino bato bokomi kolinganga, baremarque na bino, basuggestion na bino, bacommentaire esalaka biso kaka plaisir comme toujours. Et merci na bino bokoma kolinganga déjà na kati ya Eco RDC. Ezalaki bongo oyo ya bino Gracela Bolenga. Tokutani na bino très prochainement, bisous. Nasengaki na bato na nga bakende koyemba nzembo wana. Bayembi yango, nalobi boyembi, bozongi. Babandi kozonga, babandi kotirer bango na armée rwandaise na bana Mura, ainsi de suite. Babandi kotirer bango, mais bakendaki na foto ya Mbuta Kimbangu na ngai, parce que ngai na Mbuta Kimbangu tozalaka mapasa. Batire photo. Boyebi misère ya photo, la photo d'une personne, c'est la personne elle-même. Batire photo ya Mbuta écorché moke, parce que eza ya monene. Bamonaki na koya ya photo wana, ngai aye wana te, nake na koya mosusu tan batire tan na 11 heures. Mbuta Kimbangu asiliki. Mwanda Nsemi bazangi respect mpo na ngai. Banda 2006 bobundaka na basoda, obotaka bango minduki, ozongisaka, nayebisaka ozongisa. Mbala oyo bozwi minduki, botire bango. Donc done ekomi ya sika. Notre Seigneur Mbuta Kimbangu apermettre biso tozwa minduki, totire. Maintenant tobotili bino, totire. Je regrette makambo wana esilisameki sandu. Babotoli minduki, batire bato ebele, bakufi. Légitime défense. Toute armée qui vient au Congo sans foyer national Congo, nous sommes en droit de nous défendre, c'est tout. Je ne suis pas d'accord que bato mwindu bakomanaka bango na bango, mais quand vous avez déjà qui n'entendent que la voix de la violence, je ne peux pas faire autrement. Soki nalobi malembe pendant 30 ans, le chien aboie et la caravane akomaka na ye kaka, le chien aboie. Donc c'est moi le chien. Maintenant je vais vous montrer que je suis plus fort que vous, c'est tout. Voilà, je le répète, bapaye badroit na ngai, bafuti yango, bachanger politique yango contre Bakongo, parce qu'on fait appauvrir le Bakongo. Et comme moi je suis le leader du peuple, situation na nga babongisi yango ya Bakongo, babongisi makambo esili, nakopesa mot d'ordre, makambo esili, c'est tout. Soki te, c'est nous qui va alors gagner. Boyebi makambo eleki na Inga, badete balinga bazwa Inga, banzoi bakiti ebele, basali makambo na bango, parce que totinda te baboma bato, parce que baboma mpe badete te. Mais banzoi babimaki ebele na Inga na Sumbi. C'était un avertissement. Nzoi ordinaire asui yo, ose gratte moke, nzoi mystique asui yo te, poison, okufi. Donc nous sommes prêts. Itale bino bofuta badroit na nga, bobongisa situation Bakongo, biso mpe tosepela na mboka oyo, parce que bokima baprovince na bino, boya kofanda eba Bakongo, konyokolaka Bakongo, ça ne va pas. Oke na France, olingi koloba français te, olingi culture française te, histoire française te, et puis ozo nyokola bafrançais, bakobenga na yo. Bino Bangala, Baluba, Baswahili, bokimi baprovince na bino, boye kofanda epa na biso. Tolobi baza bato mondo, tofanda na biso. Mais bokomi komaltraite biso. Omoni na mwana semi badisciple bake koyemba hymne ya Afrique, efingi mutu te, batire kamera abimisi bato ebele, batire te. Bozomona injustice. Je ne veux plus voir ça, parce que moi j'ai les moyens, j'ai les moyens de faire face à n'importe qui, blanc ou noir, n'importe qui, j'ai les moyens. Et puis on m'a téléphoné lobi na Njili ya militaire américain, bakitaki na Njili, bato ya MPLA mpe bakoti. Bon, mais kuna na nsima ndako na nga, il y a 10 Américains bayaka kuna, baarme à lunette oyo basalaka mpona koboma baaméricain. Nani baya koluka? Nani etali bango? Mais na monde na bino, quand vous voulez espionner quelqu'un, vous lui envoyez quelqu'un, akoyoka ye, aye kopesa bino rap. Na monde na biso de grand maître, on veut vous espionner, on vous envoie un esprit espion. Il est là, vous ne le voyez pas, il entend tout et aye kopesa rapport. Combien de fois natinda esprit espion na Kingakati, de telle manière que Kabila a décidé de lo lobi congolais tobimi atire comme conclusion moto anaye Mwanda Sembe azali awa. Ngai nazala moto anaye Mwanda Sembe na ye te. Natindaka ba esprit espion et j'ai espionné tout le monde, ezala batiteki, tout le monde. Nayebi position ya mutu na mutu. Mais boprovoke ngai te, parce que je ne trouve pas de plaisir bato mondo babomanaka na bango na bango. Toza na mboka kitoko, peuple na biso azosouffrir. Tokonzwi mboko, tolakisa na bamindeleki mutu mundu mpe aza mayele. Voilà idéal na ngai. Mais kobunda biso na biso eza inutile. Mais ne me provoquez pas, parce que bozali bana mike, vous ne savez pas ce que j'ai comme possibilité. Moi, je suis capable de mettre en l'air la RDC, disparaître dans la carte géographique, c'est tout. Mais ne me provoquez pas. Faites en sorte que makambo naza nango, puissance naza nango, to utiliser yango pour faire en sorte que notre pays devienne un grand pays, une grande puissance comme l'Amérique ou la Russie, c'est tout. Qu'est-ce que les Russes peuvent faire, les Américains peuvent faire? Ce que tu dis, bon, mystique, qu'est-ce qu'ils vont faire? Ce ne sont pas des armes, ça, ça c'est ozomba mosusu. Nalingi oyo naza nango nalakisa yango na bacongolais, ematisa mboka na biso, mboka na biso ekoma grande puissance mondiale, parce que nous sommes le pays le plus riche du monde en potentialité, mais le peuple est très pauvre. Ça me fait honte. Baninga nanga bamindele toza na bauniversité, babongisaka mboka na bango, ya biso ezobonga te. Soni mpo na ngai. Nalingi peuple congolais asepela ke Nzambe apesaki biso mboka moko malamu, c'est tout. Donc ne me provoquez pas. J'ai terminé, à moins que vous avez des questions à poser. Eza te fausse accusation. Mais qui m'ont agressé, bango. Pendant 30 ans, j'ai toujours été non violent, mais baboma mille adeptes ya Bundako qui ont agressé, bango. C'est eux qui n'entendent pas la voix de la non violence. C'est pourquoi je dis maintenant la violence, la seule langue qu'ils entendent, c'est tout, c'est tout. Qu'on ne me provoque pas, bandeko na ngai. Boza bandeko na ngai, qu'on ne me provoque. Et puis mboka yango ezotambola te, parce que Tshisekedi atiki pouvoir na Kabila rwandais. Alors il faut dialogue national qui ne sera que le dialogue des Congolais. Vital Kamerhe aza burundais, akozala kuna te. Il faut dialogue, tokoyokana, tokopesa makanisi, tokodesine ndenge tokodirige mboka na biso pendant 3 ans. Au bout de 3 ans, tosali bafaute, c'est tout. Il faut un dialogue national, parce que ça ne va pas. Dialogue, tokofanda, ekozala 3000 personnes te, 40, 40 personnes. 10 personnes bakota na parti moko politique dirigé par un Mukongo, 10 personnes na parti moko politique dirigé par un Muluba, puis 10 personnes dans un parti dirigé par un Mongala, 10 personnes dans un parti dirigé par un Muswahili. 40 personnes seulement au lieu de 3000 personnes. Na dialogue, tokende kuna, tokodécide makambo ya kobongisa mboka na biso pendant 3 ans de transition. Après, c'est pas faute, c'est tout. Qu'on ne me reproche pas la violence. On va me pousser à faire la violence, parce qu'ils m'ont fait la violence. Baboma mis la dette pour faire la. Je suis député. Tala ndenge na koma, ils vous ont tout tué, tout détruit chez moi. Maintenant mbongo mpe bazopesa, mbongo mpe ya bakongo bazopesa te. Ne me provoquez pas avec des langages de violence, violence. Ne me provoquez, je vais me fâcher, c'est tout. Nakosilika mpi nabengani bino, c'est tout, parce que en fait vous jouez la carte de l'ennemi. À ce moment, nabengani bino, c'est tout. Je pense, merci grand maître, je pense que nous avons fini. Merci beaucoup. Chantez pour Afrique. Makanda mabangusa mafutuka yozama bosobweninganinga masina matikulu kongoja makongoja kutuka kongo defia paya vita twetinwa na kukongo lipaza lya kongo ekipuka kya timati defia paya vita twetinwa na kukongo kongo lya bakongo lya kutuka kongo Afrika lya Afrika Afrika lya badina tumba Afrika lya badina mene tumba Afrika lya Afrika Afrika lya badina tumba Afrika lya badina mene tumba Zakuza kuna tatu zazo zinakatulwa muluzolola batata bapungu tulendo chikumi nazoleza kwanza zinatumwa evuka na mukivuka jatimati Afrika Afrika japadina tumwa Afrika On a terminé. Merci. Ne me traite pas de violence, ça va m'énerver. Et je vais demander Nous au avons fini. général.